Mbote na bino bandeko ezanga mama Kilungu Shembo TV Jésus please. Okota kota bomi abonné, merci mingi na ba abonné. Batu nyonso bakota komi abonné na chaîne nango ba kota. No bazo continuer ko kota bisous na bino, je vous love beaucoup. Oyo ezana ngo émission te bon déjà lo c'est lambami. Pondo c'est lambami mafuta pembeni. Boko mituna o ekolo ninyo. Bali akaboy. Lo sona pondu na mafuta. Bache likolo. Pour répondre à vos commentaires, vous avez commentaire pour la kiango. Ils ont des tétés là. Et ponga la jesse. Amboshila. Les balia kaboy. Tout la makilo son abisonde tout sur la kaloso, tout chelo, tout mesire mai. Puis maman comme encore pondu ana bacha, basangisa na pichar, nambisa kokauka na kati. Mafuta na skota ngwebeli. Biloko ebeto china sani poto présenter to kochas comme mafuta likolo. O ba tete la baya mwasi. Balia kaboy. Mangi mafuta eke mabe po za lo boko moko na ifra mlo chaque jour. To kochama na mafuta likolo. So balingi ba chaka pe pilipili likolo. Kitokos ba tete la. Mafuta kitoko ya mbile elala te. Nde bile ba tete la. Na épisode de kolakisa ngo ndenge tobandaki kolamba tina suka nango ezaka télé réalité maman arrête de lo saturday samedi to lielo so batete la sima nango basokoli maboko baliaka na maboko basangisi na pondu oyo lekina nyama yango lisusu baye mwasi baya mobali boko tabomi abonné. Et là, maman arrête Kilungu Shembo TV. Sans oublier que ça, producteur Nabiso, boss Nabiso, Olivier Bizaou, Nakata Canada, na Toronto, à Fongoli Grand Garage, Binoba na Toronto, au Kotala, émission Oya Télé Réalité, maman Ariette, Boluka Olivier Bizaou. Azak grand mécanicien mutuka esa la ndenge nini esa na pas la ndenge abongisaka. Donc ma solo kozala semaine prochaine la publicité mon boss mon producteur Olivier Bizaou garage ya suka la kati ya Toronto bokende pa no Olivier Bizaou le que pas voisin que pas mundile kende pa ndeko Olivier Bizaou makambo eza ebele tina king. OK, see you bye. Abonnez-vous. Problème ça ka komi abonné.